Basakana kana mikolo te o basakana kana mikolo te mbata mukolo lelo weekend piano moni bongo e bouge ba beti o mbate pa mukolo e pa ya roi de la forêt we rason basabolio lelo na ebisa kabino ba flatterie ezalaka na tina te soki oza vrai zala vrai basakana kana mwana mutu te mwana ya we rason aliboso ya fere gola. Le padre, MVP, monstre chanteur, bozako sakananae, bozako finga finga kae, me lelo oye, olingio mi memayo moko, on dire soki ndenge ni ne pa wera, wera saboli yo abe alakisi yoete, basakana kananini, esprit wenge kolo ideologie moko wera son alakisi yoete, basakana kanayete. Lelo, bongo na we bouje na asire kozonga place nango, dans les prochains jours, au Kobanda ko respecte mikolo, au Kobanda ko tosa. Bonjour nabino batuboza ko landanga, en tout cas, na eko lobela ba logo oyo, et komi ko sala déjà mobulu na internet. Ngamu tu na bandaki yango déjà ba dimanche passé, lelo toza 5 jours depuis que na lobaki makambwana, mais lelo falipe abimeli a komi ko lobela ba logo. Nga na lobaki ba logo oyo, ba, na lobela ki ba gaulois, baluka logo oyo eko identifie bango de partout dans le monde oyo ko zala neti unité eko zala na symbole ya unité entre bango nazo ko prendre des sika falipi ya bimeli na bandi ko lobela makambo ya logo sika nani muto bandi makambo ango wana ngai mais anyway muto ata moko te akokota na nini na livre ya Guinness ko zala premier biso nyoso za ko bundisa kaka. Et loko kamu siku tunga avana kota na makambo ya logo, falie moko akomi ko ga ko lobela makambo ba t-shirt, abi bosomba ba t-shirt, ye muta komi ko loba. Soki ozalaki pena na ba fani ya vrai, ozana posa ko loba makambo wana te bako sala yango kaka bako somba yango moko. Esopio, esopio pe lisusu e rezo kota na Instagram ya Fere Gola, oza komi sala on dirait oza étranger mais batu ba kaptaki ba yebaki ke ezalaki yo fali, en tout cas makambo eza bongo wana vérité e kotika la kaka vérité. Awa makambo ya logo, nazana ba logo deja nazo la kisabino. Oyo na kolobela kaka ba logo ya nani ya ba Gaulois. Parce que ba Gaulois, soki botali kombo ya Gaulois, euti na last name, na poste nom, ya fere Gola. Eza famille na bango, kombo na bango ba Gola, ba Gola, ba Gola. Donc ba fane ba koma ba Gaulois, na ba Gauloise. Wana eza ko edan, kombo nini signification ya kombo wana, Gola. Eza gorge, force ya gorge, force ya mungongo awa, force ya gorge. Eza kolobete, force na bango, famille mobimba, eza bato ba yembaka, bazana gorge, oyo gorge. Eza lokola ya falite, oyo eza pena makambo ya gorge awa. Donc, soki botali ndenge makambo eza kotambola, ba logo ekomi ebele, ebimi ebele, ebele. Bo continue kosala ba logo wana komsa, banasuka bako pona. Muto ya kopona logo wana kozala swat president ya ba Gaulois na ba Gauloise nyoso ya monde entier tantine Fanta Fofana ye muto ako decider na groupe na ye mobimba ona ni la douche neige la douche soki neige biloko ndenge wana kombo ya vice president ya tukana ekiminga muke je m'excuse enwe na za Gaulois te na za kaka molobeli ya batu nyoso. Donc bango ekipe wana o eza kokamba banini sentir ya Fere Gola padre MVP bango batu bako decider logo nini bachia na banini na bango na banini oyu na ba site na bango na ba réseaux sociaux na bango bango bako yeba esika nini bako chia ngweza ngai tengana pesi idee ya kozwa logo ya kosala logo. Mais bino ba Gaulois ya monde de partout dans le monde, vous partagez vidéo oyo po mutu na mutu ayoka, aluka faso ya ko sala nini logo na ye, logo oyo ba nini bureau exécutif, bureau pen exécutif ko décider ko zwa, yango ba ko zwa. Et logo na ko senga pe na ba bureau ba tia bureau pembeni ya fere ya ba bureau ba ya ba Fanta Fofana, bozo ki parti prite, soki bino nde boko sala yango, bozo yango kakate, boze la ba, logo oyo kobima de partout dans le monde oyo kobima d'Afrique du Sud et pa ba ya ba tutu o ba fani na rabino nyoso Afrique du Sud oyo kobima na ba na Allemagne soki na Canada États-Unis partout et puis bo pona oyo boko sepela nango yango ne boko tia ba Gaulois boko prendre ke
logo wana ba symbole wana eza très important parce que bon atana ba équipe nationale nyoso bokomona ba logo ya ko représenter pays ezalaka bino pe bozala na eloko oyo e ko représenter bino faire muto abimisi ide wana te neti ba misusu ba président ba équipe ya ba orchestre misusu ba ngonde baza ko leka kozwa ide ya ba ya ba chroniqueur kona pona ko bimisa ngonde dire ba ngonde basali makambo mengana bandaki makambo wana na kosilisa pe yango soki tokende fara tokende ngana mokonzi wana sika tokolanda na parce que za ideologie na ngai nga muta lobaki ba gulwa basala likambo wana mais surprise na ngana moni nani bokilo ya inosbi ya fali aba alekina makambo wango abandi kolobela makambo oyo etali ete makambo ngana kreye pona kopesa nini coup de poing na ngai na nani na ba gulwa na ba gulwaze ba gladiateur de partout dans le monde mais Bokilo ya Inosbi fali aponi na eka yemoko aloka aleka na television alobelango en tout cas OK biso nyoso tozawa pona kosala marketing ya ba star na biso ya Congo ngana pesi ide pona ba golwa bangonde bakoye basoki bako continuer nango tondenge nini mais a ce que je sache tis na minute yo basi batinde linga ba logo soki 4 series ba logo soki 5 Nazoti ya changwa wa deja bokotala ba logo o batinde linga en tout cas ezo sala kitoko ezo la kisaite ba fan penda ya faire gola bazawana pona ko supporter faire gola bazawana en tout cas pona ko exécuter makambu nyoso o ko sala po harmonie e ya mama kitoko makambu tu o ko accompagner album harmonie ya faire gola o ko e ko corriger ba musique urbaine nyos o bimaki le 18 octobre le 18 décembre 2020 ki so ki ndenge nini faire gola e ko corriger makambwana bango ba bimisa ba biloko ya ba Chine faire album na e ko yana force ya iPhone qualité ya iPhone qualité ya kilo qualité ya likolo harmonie oyo yango na toza ko benga sika ba iPhone ya sika wana nouveau modèle iPhone ndake doloba ya pointe ya sika biloko ya yoti ko leka le 18 décembre ya muto alinga alandela makambu na ngai muto album abimisa album ya ngwanzu ya courte joie muto wana donc album ye azana ba système ba phone oya ba top ba phone to téléphone top ya Afrique wana ya donc yango soke chauffe e kufi na ngo ba court déjà yango wana mais qualité album harmonie oyo eza ba iPhone ba Samsung oto zoko benga ba Samsung nini kutu 21 eza mususu oyo système ya sikese bimi eza kutu na kombo ya Samsung penza eza ka sam et puis eloko moko bo eza ba qualité ya sikeza ko bima donc mena oyo naza ko compare ngo penza mingi na iPhone donc o bazo ultra 12 ultra wana ya nouveau yo yuti ko bima na nini na novembre oyo yango nde sika ba qualité toza ko kabela nini harmonie album po faso eza ko ba extrait nango eza ko bima oza ko sentir ke eza correction ba musique urbaine correction pena au vrai sens du mot ya musique urbaine yango wana donc ba logo déjà eza ko kota bino bato bolinga pena ngai bino ba o yanga pena ya kati bo like bo partager le bato vidéo oyo po ba ete ba logo toza ko zela ngo ba tindela yango mama Fanta Fofana la présidente na ya bagolo na bagoloise nyoso botinde la e boluka façon nini bokozwa contact na e boluka tani ni ba WhatsApp na bango botinde la e po deja bozotinde la nga ba biloko amwe komi ebele sika bo transféré ngonde kuna e pa na bureau exécutif eska bango bako décider logo nini bazwa eza na maboka ba Fanta Fofana kuna bango na ba Fabrice Kalonji bango nde baza ba cerveau moteur penda ya histoire yango bango wana nga nazala ka mupandisa ngo naza ko transmettre message ona monique ezabie na sale yango na bimisi yango na ndenge ya mabete en tout cas on est ensemble on est longo ba weekend yango deja za koya na kosenga na ozo souhaiter na bino batu tu oboza ko tala nga bino batu bolinga kanga mingi en tout cas ba weekend elamu ba bo weekend enjoy your weekend at soki imali leza bo enjoy na bino kaka po vi yango wana vi mususu
ezate vi o za nango nde vi na yango wana. Enjoy, enjoy as much as you can po oyebi lobite. The present eya yango nde za banini eza kado na yo. Preza oyonde kado. Enjoy. En tout cas, on est dans le bon. On est dans le bon. Bye.